guerre ya Anima Kwakala na Géry eza guerre banzoko yo Blandine Mafuta oza matiti yo kapasi ce gérant na mbongo opesa yo te pour finir les poteaux mais kanisa tanda simbisa comme micro tu vois plaisir comprendre que ça bololé oza kisengi makasi amoni muta ofingo tango talaka émission t'es na terrasse ngana zo ya Blandine Mafuta o ya actrice comédienne ayebana wapi Blandine ayebana wapi alega na théâtre nani ya nani ya moda ça ben quoi pas ya malchance ah tiens le video le bateau azo biloko pa mama kapinga ose biloko ya malonga akela na ndafuna la mifala melela na ndio zaki témoin Blandine ba kondele misu oui na témoin mambo lo boso yeba na témoin Blandine na ibe oleko finga ma bo finga na tene songa mal à la tête on sait pas moi na liboso Géry Kobetok aza locataire na biso na je sali à passant ma grande sœur chérie tendance libinga la sirène oyebi oyo olobo oyebi na yebo esali net sali ngisa maquillage pour Blandine ofinga ka de fois pour le loko finga te Blandine ko finga te Blandine Mafuta ko finga te nga pesa linette nan tete afinga mama fiana za la Canada nga mama fini comment il est nani aza la Canada la ta trois vidéos griffes la poire mama Anima Kwakala Anima Kwanta ko benga ya gabi ya ye sita ko benga ya gabi ya parce que yo za mukola ya benga ya gabi ya angana opekita Blandine Mafuta tika boyiba $800 ngamba ya gabi ya tika ko benga ya gabi ya tika ko benga Géry ya yo za mukola Géry na musika wa eloko ya oza eloko ya yo za mutaka o même sanga na kaza libaya biso tozala te Géry azala te tika baninga za kinako eta azalo kwa nyawa tiba bozela Mafuta wana soni te nga kyo somo yo malewe pa ya ni na saba nzeto lembola sali pa Géry na pio linette na pio nteke okinga mama Anima Kwakala yo sala mission bake moi je suis Anima Kwakala ozaki zengi. Bonjour, bonsoir mes chers internautes balandignon sakana JMTV ya bino yo lobi Shada Love Shada Mboma bolingo bo alinga makasi na kolinga makasi nenga linga makasi tema na linga bino mingi na bina ko tika bino boye te po mikolo abi internet isa ya ko yinda penna to ningisa zaire to ningisa on peut na niveau yeno ekwea epanzana to panzala wa internet ese publicité ofingi afingi yo papi yo ba remercier me be na nzambe le tout puissant asali biso grâce na bino to kuta to sola kale to sola pour ça papa nzambe mo bolo makasi merci à toi Jolie Moussampa la patronne babi moi si ya pembe a patronne à moi alors ya trop ya babi mazolo motema yu masamba la grande dame et ngambeti na poche tamo yo tindaka ola karate ya yuyu non pleurer choque chombe ato yebi non pelo mikolo fort ya yuyu masamba la grande dame le ministère dende mama na Moïse na Mayele mukolo mobali ma Marie Mediaka la rose noire motema prophète Mediaka bana membre tu ya top vision ya Papouche Pif Lubamba namona Raissa Zatonga simple secrétaire mo basolaka bien Zatonga love motema papa Joël Zatonga namona Lana la Sédoise moi si ya pembe atonda suki atonda poil Amelia Luzolo ba bisou ya trop na bino to esika bozali mes chers internautes lelo na plateau na canal JMTV nazana Irène Mbau mwana moko ya Géry Kobetok c'est oya bimisi na internet Irène Mbau tina zawa na bike ebele ba comprendre te ngamo funa so sabino parce que to monike Blandine Mafuta collègue ya Géry Kobetok aleki alobi yaza Blandine Makwakala o ba fingana ka bebana ki lelo ba komi bangu ba pire adebanga ki fe na biso Géry Kobetok Géry Kobetok alobi ana temps ya osala émission tana temps ya rolobate parce que ana kanda mwana ne mongo lobi tepe ngafuna zo relève wana donc ngapene na za funa sola balobi bien pour les mukendi pandela biso penda plateau ba mona Irène Mbau bonjour. Oui, bonjour. Na moni Stella ngi pe na besoin Stella malembe to sola malembe za posé nazana ba invité mi balé na Stella nazana Irène Mbau batango ba Irène Mbau faut ça mal à la tête puis la muke oui Stella azali ba donc no bande na sa ba Erez ya Géry Kobetok
donc moi na kolo lupangu yo kaka luvolo na bandal bato bazaka na bandal bayebe hotel luvolo place chérie avandaka yepa lobi azana ba vérité wa koloba nazo ba na moni Stella za monter na bani na Irène Mbao bonjour bébé boni yo ma chérie kimia ndongo matanga ba Irène Mbao ba Irène Mbao 6 étoiles mal à la tête bata théâtre pipi la moqué ah oui soit pas piquer la ba crise teza na ka Irène wa lobi ayembango comme on a Irène Mbao 6 étoiles na yepe mbango dans lelo moi les qui wana na pas mukola mwana photo lo ba bien mukola ba blandi parce que na ba blandi bani balé et na blandi mafuta o ayibaka Karim ya mado $800 wana o so peut être di solo ye wana ngana zo ya blandi mafuta o ya actrice comédienne ayeba na wapi blandi ayeba na wapi alega na théâtre nani bien nani ya moda sala ben faut pas lui sabdani ya moda tu as malchance ah tiens le bisi le bateau to za non moko po public elanda biso ba comprendre sans bolo ba bino mi balé à la fois ba comprendre binoté Stella bonjour gantia na tongo moi ça puis venir ya kala ya lelo te ya kala ba musuko beta bongo te na lobi ya kala po ya koma moi sabatu ba ebisela mobile kabela ko mbongo na botaki na ye ko beta histoire te na lobi ka gantia na kala OK Stella na moni oza monto e na kanda yo oyebi malobi oyebi masolo ya fumba oyebi masolo bokoki koloba na biso expliquer je m'appelle Stella Louvoilou kokwa Louvoilou liboso pas moi na liboso Jerry Cobetox aza locataire na biso na je sali à pensant ma grande sœur chérie tendance dibinga la sirène oyebi oyo oloba oyebi na yebo esali neti sali ni sa maquillage pour blandi na ofinga ka des fois miss pour le loko ofinga te blandi na ko ofinga te blandi mafuta ko ofinga te nga pesa lineti na tete afinga mama afia na za na Canada nga mama fi nini comment il est nani aza la Canada la ta 3 griffes à la fois mama anima kwa kala anima kwanza azalo kwa nia wateba bote zela mafuta wana soni te nga ki osombolo malewe pa ya ni na saba nzete olembola sani bwe pa gérer na pio linette na pio nzete ofinga mama anima kola yo sala misolo bake moi je suis anima kwa kala ozaki zengi oza bolole yo na chic mapu ya cameraman la gérer bosuka wapi ni kwa mbeto oze loti nga na mona bonne vie so Jerry Mampula wapi cameraman ya Cobetox na mbetu ya pesa mibali mbongo mais je te dis on a pas sofunda nga tenga na mona bonne vie ani mafuta yo ofinga ka des fois miss poso na tele na yo ani na blandi boze lote kana des lote nga so la biso pa so kasi ko na ke poto kana na de si vous n'avez pas vu que Jerry Cobetox a foutu la ndaka 3000. Mais je suis venu juste pour informer. J'ai foutu la ndaka $100, pas la biso. À part $100, Rwanda, Jerry, Lélo, pour votre formation, c'est $150. Azana garantie il y a 7 mois. Wana ozoloba kaka tiko loba otonde to que Jerry kuna foutu la nini comme nini bopesa nini apesa garantie te. Ani, ya on a liputa maman va gérer okenda na ngate mo. Na bon. Comment il Blandini. Yo Blandini yo yana liputa mama ba gérer okenda na ngate mo na bol ya pondu yana ngo nazonga non pas Stella a ote okisinga mikopo na kanda omoni na koti na plateau no gérer za locataire na biso un peu du respect yo Blandine mafuta omoni comment BM wana c'est faux tozongela yo tozana Irène Mbao awa Irène Mbao Stella do senga liputa ya mama ba Jerry Cobetox tandis que tomoni blandi mafuta laxi mama ba Jerry Cobetox alataka ba benga ngoni ba mama tongela ngai ba maputa sangisa aliba za liputa malonga te bini bozo senga ya na liputa est-ce que mama kapinga za liputa malonga o blandi na ozo mama kapinga alamba biloko ateli blandi benekele ndako na ye pona ye ba blandi na abomana olibana mobile ne wana ya Sami libomunene pona ni bando kontele misui na nzungu ya Sami ko préciser biso ya Sami oyo wapi mobile ne kaya Sami babotani bana papa ya bana na ye papa ya bana ni 1 2 3 ngana olia 2 yo na bana bolia 3 5 etikali pona programme alobi nga odimnenga 1 odimnenga moko na ndambo wona etikali bopotai na bana azozo biloko pa mama kapinga otele biloko ya malonga akela na ndako na fala mbelibana non Dieu zaki témoin blandi ba kontele misu oui na témoin mambo lo boso yeba na témoin blandi na be oleko finga ma vo finga na tina songa mal à la tête
babi pipi la muke awi tango liango fo mela mai bele po soke zo suwa yo blandi na yo finga gérer muninga no blandi no za bientôt soko mi no to za makasi ba lambi on to na fieli babe ba lambi on na mingo ezo simba te biso oto esima mi bali ba kange biso ba lopango ne na ngaka sima gérer selinga ka ende ba kange nga lopango ba predote yo kamingi te bebe ba kange nga da lopango bibe ba bala ka ya divorce ba sara nini ba bala ba tafika mukolo mo bala divorce kwa ni bolo ba vérité ya bana wota ba je babala Blandine te Blandine on za bon Blandine on sisi na kosokwa to za swali peka ngai feta Blandine na sala ya so za la wana tika Blandine za mbonga contribution ya fa mbonga likemba mbonga likemba ali muto liboso muto sasa ya mobali ya poto aza wapi sikwa bala nani abala moi camarade na ye bando soneti ya to pas ana ibo mona fa libeti ya mpoka asokwa no bien limisa mpona solo yana kangiso nana otanga ko mona Osoma, toi bien, te faire le toi si on y ba lambi so total bien le on attend ba 18 ans dans monde à tête mais elongino zo te kamate. Oye l'internet elongino ezo te kamaka. Combien de vies? On quitter Blandine. Blandine on quitter par hasard. Il y a se soigner ko comme nana ba biloko mine no la takawana. Na biloko oyo. Babloko sana babloko likeli baba tama keli baba olando na lelo ya oluka solution tama tama keli bate ba malédiction mususu bambanga batolio sela ba fête ile mutali boso mutali mutamisa poka baba la yo lelo lingo piolo la yana nga se soigner na abita muso yo baba muso pona gérer total kana bisika wuti o lie fufu ba ka bozo lembo bendo na bonne vie na no bongi te tikalo lendo na lo fundi tango bongi le kande finga gérer mais tango bongi te e ba tono ke no finga gérer tala sima e ba ke gérer na sodene moi akasi ba bi mal à la tête pipi la muke oui les autres soit fort mais la maille belé mais pipi la muke bo lo biloko ko te passer la dit d'accord si gérer biloko solo lo bi ke gérer papa ba kufa bana quartier ya basangisa papa gérer tango kufa bongo ba kunda papa ba gérer azana na ba théâtre ye mo kazala kana matanga wana maman ngana répondre abi alo bi obebe ngana répondre ye moni gérer en foot ne pas pas bon kufi na veni changa amina overdose na Angola yebi makamno loba amina nzongo overdose na Angola papa ba gérer kufi gérer za chroniqueur na YouTube gérer beta tolo sur la zela YouTube te mena ebite sur la zela wana kutu Clarisse Plasma et l'autre côté moi en tout cas moi si ya leki ya l'autre côté Zolanda Gérard Kunda tata na lokola mwana liboso héritier ya famille o Fabrice Ayemba ngai ko mwana batu ene ya famille baleke be na sima Géry Cobeton biso bana quartier na changa na mavungu ya se to mela masanga Géry a foutre pas biso ti Blandine o luko fingo ebite ngastela onda lekina TV yo yebinga bien ngam na sombela ofumbu pa yani o lembola sani bwa ya Géry na ofinga maba ni makwakala yo lelo komia ni makwakala wa bolole yo le kala TV o la certificat de mariage ya kala mbala boyo akeno bala camarade na yo boniko to za batu ko to za batu ya moda lambi yo na nzungu ache bicarbonate ache episo bimisika oyo ya batu ba olambela obela kato yeba ni totala mati nanga kutu muntu na esima poto benga ya Géry oh babi nani Géry na bidonda women na monde théâtre atuna ba film belé ya film belé mazo yeba na kata zo bonga kate ma grande sœur chérie omoni Blandine mafuta afingi na sentiment mbongo Canada ya ka $50 ele kate mutu otinda ya finga ya Géry na l'excellent code à $200 te mais Géry, en fout un d'accord pas na biso $150. Je suis pas passé comme Sabayeres, non. Ngam ta simbisanga mikopo potoye banga c'est Géry Cobeton. Nenge mokona ye anima futa wana. Blandine mafuta na anima kwanza. Ya finga anima mabanga vete. Qu'est-ce qui prouve que eza anima kwakala? Alors que je suis anima kwakala. Elle est écrit ça, mais anima kwakala faut hôtel la muto yo so kumisa anima kwakala kwa nyewa che bota kitoko te anima kwakala ba je suis anima kwakala anima kwakala mona bongi te na via saloni OK no wapi o monte ke ba mpokala no bale kuta mama le père na Canada bolo ba bonga mama le père na wapi na Canada o ngabela na kuki mobala na kuki yana nga sa boelelo na monde konde tene na zaka bo ngayo na pe mama le père na kisansa botika na ba Canada uta kisasa ya fo toma mpanti somba ah ngana le père na bibo na otonga mama no teno tongo mama biso yepa ni makwanza ni mafuakala so lingi to yeba mama YouTubers
bino mama osambwisa bato boyo ba fia poto yo ani fia wa bien ni makonza fia poto o huta na Kongo nga fia poto na bino ba fia kinsansa boni boyeko malopango a kuto ata na fourchette te lutu te mama lopango na fuana da walo ko longoloka nya ati bote mama lopango na fuana da yakande aw to na posa mais bino na minute mutafi Jerry Kobetox eza Blandine Mafuta. Bino ce que vous avez attaqué Anima Kwakala Poani. Elle a écrit quoi? Yo boyo kakasi. Elle a écrit quoi? Et ça sentiment parce qu'Anima Kwakala mtu atini Blandine te koma. Tangu Blandine na Simba ya koma kuna ça yemo Blandine na mi pesi comme Anima Kwakala. Yemo ka finga Anima Kwakala. Le mami comme Anima Kwakala. Alongwe na côté fingi je risque bo finga Anima Kwakala Poani. Azafi ya malchance. Ya balebi ya baza mi kate ya nzungu moko. Tango zo soma o seke o se mungu ate na pesi la kina mungu ate. Ba on se baza ndenge moko. Ba uti na farine be moko. Ba kalinga mi na huile be moko. Ba na mpoka bongo ba. Nzungu moko ba kala te ko Canada. E bongo ye Blandine Mafuta mo yiya $800. Mukonyo okenda ta Brazzaville femme. Ayiba $800. Ayiba $800 ba bito okenganga. Chérie mutakoma moto wana $800. Ayiba Karine Yamado $800. Na kobanga keto okenganga na kobanga to okenganga ayo bisa $600. $200 sala de charge afuta ngondambo ndambo. Poni makambo eza ya yo na Jerry. Yo komi na makwala. Okota mama ba Jerry sali onini. Mama oya bokola yo na bana yo. Mama olamba biloko azika yo na bana obolia. Boni bweko ali Blandine Mafuta moyiba $800. Faut que déterminer mutu na kombo na ye moyiba $800. Lele yo beta tolo je suis Anima Kwakala si makwakala na yebite. Obeta tolo pe ya vina oko. Po ni bato bateke na ja Blandine Mafuta moyiba $800 yo beta ka to na likamwa bato. Ezala kate to tika okota ba mama. To tika okota ba mama parce que yo mibalo batangela o misuni na nzungu bato babeta lisolo te. Mibalo nde banyokolo basombela ko elamba te bato babeta lisolo te. Mobano uta wenda somba soso ebi soso eza ya 3 jours otani ini o saka 3 jours ata mabo kilo yo piata kingote bato baloba te parce que mama ba ozo kofinga mama bato ata ba maputa kizoba zo eza en sens tout ça la kamite zonga rapé ko to bunga raté pona na posa ndo bimisaka ba vérité mususu yo moko na ya vina ozo ngo bombo ngo bimisa baninga polo beta pe lisolo ngo mobali na na papa bana ngo to boane kwa ndo kutangela nga misuni makambo ni zala lisusu on va faire libabe. Ouais, fait libérer mais si tu ko benga ya gabi ya ye si tu ko benga ya gabi ya parce que yo za mukola ya gabi benga ya gabi ya angana opekisa Blandine Mafuta tika boyiba $800 ngamba ya gabi ya tika ko benga ya gabi ya tika pe ko benga Jerry ya yo za mukola Jerry na musika wa eloko ya oza eloko ya yo za mtu akala o mema sanga na kaza libaya biso tozala te Jerry azala te tika baninga za kimya ko et toko baka mes chers internautes tester là aux 3 minutes na yo pe loba. Donc, balobi qui est un plasma, ni boyebi plasma, ngana yimo na plasma te. Mona plasma za mongol. Na ebite ni bo mona plasma za na mona mongol. Ah. Balobi oyebi famille. Plasma pibia photo ya mwana na une jolie dame. Une jolie fille parce que elle a que 10 ans. C'est une jolie fille hein. Par rapport à photo, neto posté, ne ya fingi bongo na ye. Na oya zo finga kuna za so wapi wana. Non, attendez d'abord. Ngaste la nena fandi bo. Eta ke mwana ya bayer ya Jerry na lateli puta ya mama ba Jerry. Akabela nga liputa pona za na liputa la mukana tongo. Oye mdana ba maputa malonga ta. Non, depuis na yeba kapinga na mona na roba kizoba zobate. La maman la oui sans intérêt. Pour gérer la mbongo le sangate. Sans intérêt. Na mona maman Jerry te. Allez-y comprendre que moi, je suis un boss. Plasma, bali boss. Bala papa Coco. Oh, tchala mutuno lelo. Biso ba jeune. Tu comment on préférait qu'à battre na ba âge na bango pour na la crédibilité. Bon, bini plasma bala boss. Mais plasma toki que yakena a des femmes mbala des femmes ba na cabine. C'est faux. Tu vas changer pour pas bala et mbala tiki en charge. Jerry nanda kunaye. Écoute-moi s'il te plaît. Nga avant nana Jerry nanda kunaye a na plasma. Il y a plasma. Il y a caméra, il y a plasma. Il y a machine, il y a mobile, il y a plasma partir à poto à Tindi. Il y a Anima Kwakala, nani yo. Blandine Mafuta. Anima Kwakala mingi. Anima Kwakala ngana ko s'intéresser na tanga tinda mbongo bakangisa Jerry. Ngamoko Canada, Paris, Belgique, Londres. Naza mwana ya bakolo Paris, Belgique, Londres, Canada. États-Unis voire même. Famille le voit. Oui, ngako langa sali, asali Combo. Deuxième distributeur dans les pays étrangers. Et puis, troisième distributeur dans les pays africains. Quatrième distributeur dans le monde.
Bralima tanga okota na poto ba même fanta na coca. Moi, mon grand-père à moi, aza siko na Paris. En France, précisément na Paris, aza na 3 niveaux. 3 na poto, na Paris. Oh yeah, aza bayres na lupango ni na Canada. Tu vois, yo Blandine Mafuta, avant d'inciter une personne, il faut tala yo vanda wapi. On vend pas camarades. Ozo ba que tu es une femme mariée. Est-ce que yo ata Brazzaville a pas mokenda ti? Oh, akenda Brazzaville. Ah? Akenda Brazzaville. Brazza. Oui. Moi toi na groupe modéro. Akenda ta ki? Moi ça comédienne. Comédienne. Ouais. Mais nga depuis na yeba ya modé 12 boules, 15 boules na yebi yete. Nga na yebi yete. Azala présidente. Présidente ya nini? L'Académie des Stars. Académie des Stars. Oui, de modéro totokat. Écoute-moi un peu. Ato pese longo nao. Oleka to yebanate. Et l'oni. Ah, te. Oh, ya modé c'est un star hein. Attention parce que j'ai dans le banakin c'est un modé, yé Blandine Mafuta zalawa. BM abimi si poza Blandine Mafuta, BM biso to yebi eza awa oh musicien na biso ayemba héritier Watanabe azel le côté. Blandine netinga oyebi terrasse langati. Oyebi te muto ofingo oyebi terrasse langati. Yé pas zala na ngwe. Ah, il y a tombé le président. Mobutu azaka président tango Zaïre. Kabila le père est na Congo. Kabila le fils est na Congo, mais lelo to na monde Fachi Beton. Tango lo banga na zaka na ngo banda ya Kabila, na ngo na ya Fachi. Yezaka na ona nini? Merci beaucoup, vraiment, merci beaucoup. Pour qu'on a vu presque à la fin, émission a vu vraiment, na mon attention ça y a remonta. Ah ouais, to boy bena mi ko le bele pour amuso ke bima isala biete. Mot de la fin maman na mon oningi sa lokolo. Mot de la fin za Blandine to yeba, bisika to wuti, na bisika to okay. Malédiction so landa yo mon obima te na vie parce que on ko sumba place o wuti, place o okay ne pas o sumba. To ebi o sumba na biso. To ebi o sumba na yo uma na ngote. En tout cas pas na timing pour na yote parce que na héros yo babi ko tala bazoro ba Blandine so bi aota maleme ko fula yeza passe mlo wanga babi mal à la tête 6 étoiles na fula mlo Blandine na passe na na tante ba mbote na aka yo fula Blandine te na bi ko fula ba na bi na fuli ete Blandine ti a fula ma répéter so bi a fula ma seke na kosi po Blandine ba yebi ete a fula ma pété bien ngona ka yendo lobby neti ngabe ku Blandine ngwa pa kata ngayiba $600 ndeto yena ka oyeba ye ayatika totika ko kati ya wapi so mafuta tina kati linga babala munimo ninga yete ba kene poto yo mafuta tina kati musuli ko ba kati ba baluba me batika babali muninga no ba kene poto okumisa mafuta tina kati totika bablo mzumtu amukwa partout totika mlo ono munene me amukwa na kati ba ko sentiment te batika ba muninga no ba kene poto pona le to affaire libabe yazala fite ba fia mile ba fia zwa kaka yo fia ndeni na Europe nda Blandine yo ninga ndo ba fia azwa ka ba fia ba poster ba blo na bango Blandine o rêve ba blo msute o rêve no ko bando le ko finga gérer la dédicace ba de meya micro bi tota la répertoire tant tota répertoire photo ye ba calcul ba mbote na nga ebele ba mbote ba gros bisous ba le bi adngandu porte-monnaie magique mon bali sur la mbongo porte-monnaie magique depuis France ba gros bisous papa na le 7 na zongi su muke boyena fiston ngele ba gros bisous na yo Nathalie Remingandu ton Nathalie susu na moni Stéphane Ngandu babi famille Ngandu de makambo ya babi western nye mikolo bale babi so te ba bloquer ngana mte non insiste ko zoate répertoire za mulai ya ta longwe kuna na ye na Stéphane Ngandu na ye na Yannick Tete Wario tant no zonga bon Nathalie na bizina kusu tant Nathalie zina kusu Nathalie Chico Batoba ya western nye mikolo bole mangate bo bloquer ngate parce que na bi héros ko ya héros ya nango adungandu na bi musa malamu ka ba gros bisous na yo. Merci beaucoup Irene Baou. C'était la mot de la fin na yo ba dédicace. Mot de la fin zate. Blandine Mafuta. Au moins ngo kima ki epa e yanani o. Parce que ba dinga ba $10 yo zuite. O kima gera ko beta yo partout okuta na yo. Ce gera beta tu penses mobile no ta déplacer au mbanga. Totinda place. Totinda place. Boyo moko. Nga. Banga buka yo. Ya avant ba buka ka yo fo beta histoire na nga bo mwana. Yo. Senga na okima ndaku yo na mwandaku. Seringa na okima ndaku yo za na mwandaku mais za grande sœur na nga.
Vous comprenez? Blandine, balobi, hein, tout beau, c'est une source de provenance. Oza mukolo ya Jerry Cobetox, mukolo ya Monatuka, mukolo ya Plasma. Mais c'est Jerry, hein? Jerry n'a bimisa na YouTube. Malgré bimisa c'est des efforts personnels ya Jerry Cobetox, mobala li tutu, mobala zolo mobima kati. Ngakutu na ina simano même pas 6 mois. Na simi miko pote tout. Voilà comme bimisa voilà na monde média. Oui. Na monde média parce que na monde théâtre ya moda bundi asali boye. Acho bicarbonate. Asangisi yo bou c'est bon, bouillon c'est bon oh onjae, oh nini obela kati. Mais Gérard foot le pas biso depuis 2020. 19 plutôt. A totalisé 2 ans. Babonné à chaîne Oyo ngana ye. Na qui na kana makasi pour na mon grande sœur na présenter mission. Jerry, il loue une maison de $150 pour votre formation et non de 3000 francs. Oye à lobby. Paye la personne à qui on a insulté Jerry. À l'embola, Sani Boya Malewa. Et non que moi ça Jerry à Lambi. Et non que Jerry à Lambi. Il y a Malewa s'il vous plaît. Ozomona. Guerria Anima Kwakala. Guerria Anima Kwakala. Na Jerry. Et ça guerre banzoko. Yon blandine ma fout aux armes matiti. Yo kapasi. Ce gérant n'a pas de pesa yote pour finir les poteaux. Mais quand il s'attend à simbisa comme micro. Tu vois, allez-y comprendre que ça bololé, ou ça qui s'enguille ma casse. On m'a dit que fingo, tango talaka émission le bien, fia na terrasse. Espace soit na le voile. C'était là le voile. Autrement dit, esa gaillard ya kafumba. C'est bien moi. Ngani na répondre yo sikoyo. Chic mampouya. Yo n'est pas que filmer des missions de Bosuka wapi. Oyebi hôtel Bokendaka. Oyebi place que na obuka yo. Oyebi mamno loba. Tozoa ka information na source pour toi bata base. Vieux, na ko se émission zeng bongo pesa na buki bord. Bon. Ma be makasi. Mbote na Jerry Cobetox obala li tout la boudjwe. Mon vieux chéri. Yaya. Yo ne makambo tika YouTube. Evi makana comme Jerry Cobetox. Mona batamaka pinga paix à son âme na papa zoba kele au sangisa papa na batu bana bomoy papa zune ere po boyo ke wapi fia libabe mbote na fia libabe ngande fia terrasse na fingi yo fia libabe fia terrasse fingi yo plasma tendance libinga la sirène mona moluba loketo pete yo finga te ba okosa makambo yo aleke ya Jerry fa Pas les noirs. Ah ouais, faut l'artiste noir. Mbote na Stella Yewana. Merci beaucoup. Au finga muta futela ndako ya 3000 francs. Faut yeba yo vanda wapi. Yo vanda na camarade. Oui. Na sina no saki ya. Bana yo na sid. Sangisa bana futela pe de lo quoi gérer futela 3000 c'est le fort futela 5. On a fait appartement. Ah, totika. Yo mon appartement. Merci beaucoup. C'est là. Ya tendresse azali na yolo mubandi a charger na rakina yolo mususu ya bima la caméra en cette émission la balabala yo blandine mafuta devoir à domicile nga stela na lala na bar na la muka na bar fia mbongo muzombo na pio devoir gera futela ndako 3000 francs ki ofutela ndako 4000 devoir la pio yango na futela ndako 4000. Merci beaucoup Stella Louvoilou, merci beaucoup Irène Mbaou. Vraiment merci na ba besoin qui temps ya kolanda émission na biso et bandeli pe na suka ba remercier mes belé na Nzambe le tout puissant donc bino boyo ki ne ba peseli ngana na be chroniqueuse to na ki actualité na ratete na ebe na chebe kapacha kamera nga pe na chelo boko mi poyo ka baloba oya ko répondre ngana mafinga to ko kende likolo na sa ni contre ni pour Blandine c'est ma sœur moi na papa na nga modéro. Depuis Peniel, les lotes ya Tongo. Vieux Jerry Cobetox, c'est mon vieux, dans la katikati. Dans la son actualité, dans la do yamba, mon tout no yamba. Ce qu'on est dans la yoka, dans la mouta potangate. Donc, vous avez une famille, vous avez une sola, vous avez une yo, vous avez une petite naye, donc vous soignez, vous avez une terribilité, vous avez une yoka. Merci beaucoup Nzambe, merci à toi Jolie Moussamba la patronne, Babia Babi Mazolo Motema Yuma Samba, la grande dame,
femme légitime. Moi, si je officialise, un droit mon corps, mon bal. Moi, c'est un banda. Babi bien Paulina Rosaria Antonio, Nana Cédoise. Moi, si y a Pembe, un droit, femme mariée. Zaïsa Zatonga Love, Bana Mamba Top Vision. Bambo Tebeli à Papouche Yves. Esther Dende, gros bisous à toi. Natiki Bino. Balobi to s'abonner na canal JMTV. Chaîne à côté là, babi to s'abonner massivement. Beaucoup de gens m'ont collé dans les sofas de Bosonja Bolingora. Misamba pana lende. Nyamazamba sila la somme au témoin na masoka na lipinja. Bota na masoka za mtu alibinja. Beaucoup de gens m'ont qu'est-ce que nous faisons? Bah émission ya kitoko, bah film ya kitoko, bah gag ya kitoko, bah théâtre ya kitoko. Chaîne à côté là, ndia. Yonangai, meeting ce matin. Dans ma rouge, on côté final tout pour s'abonner massivement au côté mbalamo comme vous avez image. Tout s'abonner aussi. Merci. Voilà, c'est votre artiste comme de DJ. Abonnez-vous sur cette chaîne, ça lui fera énormément de plaisir. Don't stay out of this channel. This channel is yours, is mine, is ours. Really. Let's subscribe to this channel. That we are going to follow all things that we need and to give everyone that you need so that he may watch this TV or get this channel. It's gonna be really a good preview for us, for all of us. I love you all of you really. Try to subscribe directly.